bakonza kotovuta kaka boye mboka oyo tali bulu eleki banda kuna nini babenga ngoni kuna banda tomo tozomatamata ye komekoma awa eleki libota lisantu même badepute toujours gouvernement sake awa monga fula sotobi bango te po tobi bandekendeke mpona ngai pena bakota koya tika makasi yango wana mai nakoa bopete bana bapete bopetaki ya bien peti mpena topete bien te tobana baoleka nini na biso moto mina mwa koko obukana na banzela oyo oza nzela oyo obukana mabiso bali mwa koko bana kutu toboyi koya na bango boye suka eka na ndako oyo eza riske makasi sikoyo atake pepe liloba na ngai esuka nino koyebisa liloba na ngai esuka ezaka akia na bisi porte na ndako ya président de la république pati beton asunga biso atela biso likambo oyo tosufui makasi tokendela ba 4e année ya moto liloba na kaka ya suka yango wana naoloba wana betika porte epa ye moko lider pati beton atela biso pena systeme ya route kimonza oyo eza na 2021 mpona likambo ya réseau oyo route kimwanzi kobanda rond-point di kimwanzi mission kimwanzi likolo leta ayebi yango banda kala volonté nalekaka tro nalobelaki ngo mpona kingele monga fula bosabonege na lelo ya sika eye nango mpe ya sika bolandaka yango eye nango mpe ya sika Desins Kobare meye nango mpe ya sika ya lelo ya sika TV a bouleversé ma solo aye kucha bulu yeke na bashane nyonso ya internet nde makambo babi chaîne moko ya bien eza ba matériel ya bien ba journaliste ya bien ba caméraman ya bien ba présentatrice ya bien lokola ye moko na benga abengaka ye solaka na bafone esiko lelo kuma na kati ya dalasi fara na kati ya lelo ya sika oyo ya Scobar soki bamona yo bien yaka na ya lelo ya sika chez Scobar Baby Black. Il y a les lois. Abonnez-vous massivement. Vous allez derrière lui. Prendre. Pire soin. À l'aise. Je veux dire, il y a les lois à Sika. Gauche, droite, il y a les lois, il y a Sika. Makambo, Desins Kobare. Bon poto. Cher internaute. Et vous n'avez pas un il y a les lois à Sika. Thank you. Bon, une nouvelle chaîne YouTube, il y a les Sika avec Fabricas Métis Noir. Pour les informations, si pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis le mec qu'on appelle Fabricas Métis Noir. Je vous confie cette chaîne YouTube parce que c'est sérieux, ils sont sincères, ils disent la vérité. Et ce n'est pas une histoire de genre tu dis oh là-bas ils disent des noms. Là sur le beat X, bon, alors X. Vous qui nous suivez de partout dans le monde entier, nous allons rendu Jamba le jeune star au travers cette émission. La réalité à Kinshasa, ça dit tout le monde la réalité à Kinshasa na biso ezako tambola nini Kinshasa na biso ezako kende. Alors un grand merci à mon caméraman Dida Image, un grand merci au cordon balobi DJ Mick balobi masolo eza toujours kitoko. Un grand merci à notre boss Desins Kobare. Alors les on dit Jamba le jeune star. Vous remarquez que Naza vraiment design est un peu changé. Ça dit aux arts na monga fula plus précisément na mitendi voilà. Alors to tamola to l'exabino no érosion mongo boye o ezala causé par la régie des eaux batio ya régie des eaux et toboki négligence ti population leli et simbite babeti bango kara. Alors aujourd'hui et causé oyo et causé et bomi et memi ba mapango ba bakomi ba phaseur ba bakomi kotelengana grâce ya érosion oyo. Alors ils le moko vraiment et sengoté le moko ya mawa comme on a que lelo ils 5e année
Bonjour papa. Bonjour. Papa, okoki ko expliquer biso awa toza. Awa na Kindele. Ah, précisément na Kindele toza côté nini? Toza côté à Mongafula. Commune à Mongafula. Tomoni awa depuis le boulot ebukana que c'est déjà combien de mois? To combien d'années? Tolo même 5 ans déjà ikoki. 5 ans déjà ikoki. 5 ans. Gouvernement boloba to boloba ka. Bayaka awa to lemba bango biso komaka ba mama tala nete mama boy. Fa ba mata boy, sans pas au boy. Il faut na biso ba boak na biso mo 100 francs, mo 200 yango wana fa so totali l'état. Mawa, nyini pe mo to katsa banjela oyo ezati tala bandako. Nyoso nzomona oyo ba maison tikuna. Tala ba libule comme tout pe na kuva. Eloko nye esala parce que nzela oyo ebuka na boy. Ba konti bazoki résidence omoni batio oyo. Ere beta premier tour canon na sekuna. Moi le bouille les alaka moke kaka boy. Pas même sur ma kolo nanga yoko matin. Natali ka ndenge wana ere mbula ebeta na maye wana résidence butu mobimba. Maye bakanga ngo ezate yango epuke boy. Tie komiko. Mais atati le gouvernement moko tayaka. Ba yaka aba kosa o lobi ba tia ko tikela bino ba anje ba sala boye. Basa ki tutone mwa bakutu ya sungi biso mo libule komi mo 120 pe boy. Koyo yo ozosa musani na bongsila ba mama nanga moko pe na lekaka chaque jour. Soto bongsi awa tie tala neti baboy ba mere o bakoli bazangi bana bakotinda ndengini bakutila libule. Soki mbula ebeti awo ko katsa awa ta. Yo awa eza dire soka moko bozala na ngwa moko kaka. O ba uta kimwenza. O ba uta boy masanga mbila. Biso nyoto kwanda ka mingi boy. Abo komi fauzo transport banda awa tiro penga ba presque 4500. Oka na tawa antu banda ko zalaka banda awa tiro penga ba 1000 francs ko futi. Ça va papa. Tusina biso njela izonga. C'est bon. Bonjour papa. Bonjour père na. Yo to moni na saka sima boye. Uti na ngo wapi? Yomo moni na sino mona nena wakemba masana ngai bitanzeleza makasi. Da tozo supui makasi. Pona komisa sima obo to matisa ngo ma 2500. Est-ce que depuis bukana est-ce que gouvernement ayaka pe koloba? Ba ebele, ba ya bele, banani. Ba ebele solution malongo mona na te. Bele ba ya ba député, ba ministre, banani. Loko malongo sale marate. Dama ipasi na kosote ya to souffrir. Yo mona si omoni kande na mataka na saka sima. Da so za mobile te okomata na saka sima. Na part de la condition ya pasi si boza na ngwa. Dans la condition mai courant ba poto koya. Difficulté ka makasi ya ngwana mai na courant. Est-ce que vous faites ba na ba fête vous faites qui bien? Fête bena to fête bien te ko bana ba oleka ndenge. Na biso moto mela mwa kopo obukana na banzela o. Oza nzela obukana mabiso ba yi mwa kopo. Bana kutu to boyi ko yana bango bo suka ka na ndako o eza risk makasi siko atake peuple dilobana ya suka nino ko yebisa ba dilobana ngai suka ezaka ki na besi porte na ndako ya président de la république bati beton asunga biso atela biso likambo to sufui makasi to kindi da ba 4 année yango to kota da o dilobana ka ya suka yango na lobaka na besi ka porte pa ye moko leader bati beton atela biso na système ya route ki mwenza oyo oza route ki mwenza bible première bibliothèque ya Congo ya monde za awa na tala nzela ya route ki mwenza ndi koma. Papa bonjour papa okoki ko la service awa toza précisément wapi toza na 7 na commune Mongafula awa difficulté nini boza nango en tout cas nzela oyo ndenge bebi eza passe makasi pour biso et puis eza route moko ozokende na Kimwenza boyebi ke bibliothèque centrale Afrique eza na Kimwenza mais toza curieux komona quand même bakonzi biso ezokutango te ebandaki moke ezokende kaka tala ndenge ezofungama bapatrimi baperde parcelle na bango makambo mosusu bebi donc même soki mbula enoki awa bato eza na étude donc soki bakonzi baoyo na bolingo wana na susi wana espérons que maintenant avec Fachi tokomona solution bamongisi biso siko tala ndenge eza profondeur il faut combien de camions po bazika mabulo eza passe bandako même pouvoir baseur eza menacé même l'école mosusu wana école baseur mpe eza menacé bakomi mosusu eza bebi donc nzambe asungaka bakonzi bapra makambo sérieux biso babongisa biso nzela sino okende tiki mwenzi nini na miso kuna ekobeba bakambo nyonso obeba donc bakendisa biso eza passe mais eza biso passe papa siko na bacouvre fe ndenge batie 21 bino na difficulté ya nzela bozosuka ndenge nini c'est ça le problème
donc tous obligés que ça il faut que zonga avant malgré nous bien que peut-être et là que tous autres yango te mais tous obligés que zonga c'est difficile même la bouton au tambula il faut la torche ce que torche était moins éthique donc c'est ça bref mais tout ça ngande ba kunza mboka ba kanisa biso kwa ici merci beaucoup papa ndamba pamba monsieur merci bonjour maman bonjour papa maman précisément à Tozab ça na yebi kutu kotongo te se kimwenza ngana uti selemba unaikola na fasela ngana matanga na okoka kutu te ponzela ngo mabe nazo comprendre nzela te neza na bungi nazo keka kotuna na otuna kaka basala tout possible babongisa ba onzela po sanzela moi biso batoki o toiza ba pa ya koto moi to batanzela to kende ezati o tozaki na okaya ngwana. Bonjour chef. Bonjour chef. Pourquoi yebisa biso précisément awa toza wapi? Awa toza na monga fula. Na monga fula route nini? Na route Kimwenza. Oyo ekuta campus oyo ezokende tina miso ya basango. Pour route pour depuis Boukani, ça fait combien de mois, combien d'années? Papa, moi ça fait plusieurs années, plus de 5 ans. Banana époque qui mbuta nan nzele bana robeba ti lelo ta dégradé nzele komi école eza ata école eza awa école ba master eza awa ba couvent eza awa bana mwa ba kende classe susu eza te donc moi écoute kolobeza te pa makamba nzela bato baloba ozomona bato bazobwa koloba obabi ata olobi bakondi bosala bango eloko te ozomona nde bazokima donc ezalaka pasi nda bakupe mpe babakiseli biso bino nzela eza mabe bosuka nango ndenge nini papa oyo okutu eza koloba te makambo couvre fe wana moya koloba yango kutu eza te parce que yo moko tala nzela eza te bato bazobima transport eza te bazozonga makolo batie couvre fe na bango 21h po ke no bato baya r nini bazonga mpo bakangaka bato yango ekomaka mpe bakomi kokanga bato na désordre donc ba 20h 40-50 bango babanda kokanga bato donc couvre fe toyebi te basalaka posa na bango mpo tokoloba echange nango te bango base basali makambo na bango na posa na bango echange nango na elomo. Bonjour chef. Ah bonjour papa. Moni a ozobé la saki volonté o comment sunga pepe to ozosala ngo ndenge nini. Bon volonté na bandi lelo te. Ibule comme na 5 ans. Depuis 2016, 17 tia tozana 2021. Pona likambo ya réseau route Kimwenza ko banda rond-point ti Kimwenza mission Kimwenza. Donc libule l'état est bien ngo banda kara volonté na lekaka trop na lobela ngo pona kindele munga fula. Quartier plateau awa tozala na nzela te kama nzela ezomona bazoleka chaque jour bakende musala bakende ville bakote bureau basala ezaka volonté oyoka kwana nazosunga peuple chaque jour po d'abord peuple kosunga peuple soki peuple aza te soki peuple alia te atundi te akolinga te aosepeli mais eloko tozosenga ya mutu chaque jour omoni oyo nani o président ya biso Félix Tshilombo ye wana na kingo na ngai tobalusi boye tomoni a papa alobi d'abord peuple mais toza na besoin na biso ya peuple souci na biso eza ya boye président na biso Félix Tshilombo Antoine Tshisekedi yaka na kindele munga fulu commune na munga fulu kawe eza ka ya bourgmestre te eza ka ya yo moko obonsela biso nzela toza na ba école te collège ebele ekoi bandako ya cher na mboko oyo ezosala mpo mabele mboka ezala ekoi bawenze ezalaka te bama ya pompi tala nde bamama bazonyokoma bilanga mpo mboka mpe ifale bilanga basala bilanga ifale misala ezala nyonso zela eza te société eza te activité moko eza te bo toza nete zamba toza na mboka mais toza na centre oyo ya Congo o capitale Kinshasa ville Kinshasa toza na province te toza na mboka te village te ata na mboka boyi te souffrance oyo nalobi chaque jour volonté nalobi chaque jour botika ba bureau boya kotalela biso likambo oyo bana classe batangaka wapi bana ya député wana batanga na Kimwenza bana ba député batangilao bango mpe ba député batangilao mais ba ministre tomune belé ba campagne yao ba tricot ba député tricot mafuta ba savon bakabelaka bato mais mpona ka oyo après régie des eaux tozobeta cette volonté yebise régie des eaux aye kolongola bato ye na ye nyonso oyo tiyo oyo nde ebuki nzela baluka solution ya batiyo tokomi komelema ya fourrage oyo batiaka dicarbonate oyo babengaka shot Tshisekedi Tshilombo
tatu wetu mule nkwasa tatu tanile roteza na mujimu wetu tujini jikenga janjira mai mijimuka yenako papa yaka na mboka oya munga fula merci na pesi bino nyoso mbote na bino saki to pesi volonté numéro ya volonté wana bolukaka chaque jour code ya mboka 00243 082 093 335 47 volonté ya munga fula chaque jour ba marche na betami makasi masasi betami de pona nini pona passe ya mboka oyo ba rompo na kena ba marche pona zela oyo ba mama bazoki trop bana mike banyoko maka trop soki volonté te ba kolega te soki volonté te menaza l'état te naza simple individu naza sunga peuple mais naza na besoin to leka na mituka mboka ezonga be tala baveni nyonso bandako ya chere église baklasse meza lelo te badepute baleki na libulo ebele tokotanga bango kombo eza lusu te mais tozosenga président oyo eza mandat 5 ya sika toza souci social peuple tozosenga social yaka papa mabulu jikijiki mboko oyo minde toza nango te tisekeji wetu ujikoyebi tatu tojiwa kusungula utezele mujimu kusomba musubu te papa lowende kumakasa utangile musoko ujumufu papa tangile mwaji uvo mwaji wa volonté ngaye volonté tangila president omon ye fachi beton ye lususu kote papa loko utolongolelo mujimu loko wazukwenda mujitungamu enda ntu musoko webu wende katrikwe kako mutu jwa subalu to nyimukubikira loko papa merci nyikota sakijili tuvotaki bango bulu yango tokende wapi bamona yango to bamona yango te bino siko atake bajene na bagroupe mpe batieli biso bino awa na nzela ndenge eza mabe bosuka nao ndenge nini pasi fort pasi tani bamea banyukama tani bamea baokemba bamea baokemba fort bayeba kaka banini batala mpe kote oyo parce que depuis bule bukana esi bakonzi baya non te nanu te bakonzi yango tovuta kaka boye mboka oyo tali bulu eleki banda kuna na nini babenga yango ni kuna banda tombo tozomatamata ye komekoma awa eleki libota lisanki même badepute aujourd'hui gouvernement seke awa monga fula biso toyebi bango te po tovivre ndekendeke mpona ngai mpe na pays mpona ngai pays sa loi saka chine saku sobe babenga ngo nini wana toyebi te totambola nde tolingi po mboka biso mo tomema mboka na biso na mapepe nga namona bakonzi te bali kowelela okanga biso baza bamiyibi tutu bapolisha mboka oyo batambola mutu nyama mapeka vidi toyeba te eza nini biso bayange tonyonga fort ve na suki wana. Bonjour papa. Bonjour papa journaliste. Awa tozali juste na entrée ya Bel Air. Sozi moto awa nozomona ba motard bazoleka. Sozi moto se retrouver tina Bel Air. Alors libulo zomona pembeni na biso za libulo yo ba chinois nde batimolaki po mai kitaka liso kuna na sete ndongo moni. Ozomona za route universitaire. Route universitaire. Alors awa toza na bibliothèque monene, bibliothèque za centrale. Pour tout ça là que les étudiants inikini même ba jeune koto bando kende kuna ozwa mwa mayele lelo nzele sanini ekatana nzelo zomona oyo za nzelo bimisi ba ministre ba député mais na ministre de bano boye école qui mwenza sur 100% d'élèves sur 100% ba kotika ba 45 ba perdre élèves belé pour nini pour nzela l'état na biso solo beloko morote alors to singa ba diaspora o bata musika bandeko na biso basunga biso na bika image que partout DJ Mopa wazalia wa toza kundima na toza 100% sûr et le mona fatima kambe bien bosunga biso botika biso te tito lobi boye to na mawa na mutema to ba na longo na na sengo na mutema ana mawa peto ma sous député morote auto au moins to sasa biso moko bobo so kulu na bien je suis. Bonjour maman. Maman, tout le monde aux quitter à Rolemba boy. Maman, awa na toza wapi?
toza na kindele. Na kindele. Depuis nzela oyo ebukana ça fait combien de mois? Esali basanza ebele basanza ebele. Tomataka kaka na pasi tokitaka na pasi makolo pasi. Mama siko na ba 21 bateli biso awa. Bino na nzela ya mabebo bozo suka lango ndenge nini? Donc bon ayi kubimeza te kubima kaka na pasi. Kubima na pasi penza takosakana te. Atake mama sokoli liloba na onini koza na gouvernement na bachi beton tolanda. Bango baluka solution. Pour de moyen mususu ya kosala ezate. Ça va mama. Totamboli, ça dit tolembi quoi, tolembi totamboli vraiment bomoni bisika plutôt kiti pena ba fin fond tomoni ba érosion ndenge nini nyokoli population ndenge nini bomi population ndenge nini population eleli pe lembi en tout cas toki mama Denise Nyakero tala pena bana yo pena ba ko souffrir ba maman baza kolela ba papa baza kolela en tout cas Mama Amida Chature, bino nyonso bolandaka biso, Mama Mado Kalema, botala population, bosunga bango, bazaka bandeko na biso pe quoi. Bazaka bandeko na biso. Ba député ba votaki boboka apeli su quoi, boboka apeli misu, tokoloba na biso mingi te, tokoloba te ba jeep ba nini te. Mais botala ka population, botwa conscience na bino moko nanu, botala population, bandeko baza ko telenga na bandeko baza ko souffrir. Pourquoi ça? Parce que tous les gens na biso morotori konyo kamate en tout cas na ba période ya ba fête comme on a population ils a souffrir à niveau oyo c'est déplorable en tout cas ça lui vraiment pas si mère Aniti Mambote un grand merci ndengo soutenir Barandi Jamba le jeune star soutenir pe bande on a biso tala mo elamba parce que ndenge batu babanda ko kwei boye ndenge batu ba telengani boye ça veut dire que même babilamba ezate ebele bazawana ebele baboya koloba même elamba rolato ezate elamba rolato ezate tomoni ba réalité to trouver awa eza vraiment passé notre boss de Saint-Escobar bato yango ya ko soutenir nzamba kopambola bino sobo soutenir bato aboye un grand merci na bino nyonso ba meilleur vœu to continuer toujours représenter ka ba vœu un grand merci na bino nyonso soutenir Arandi Jamba le jeune star un grand merci na DJ Mick un grand merci na Nokoso na Nkembe, le boss depuis Brazzaville, balobi alata rapina bilamba ya solo Nokoso na Nkembe. Un grand merci na bino nyonso, un grand merci na bino nyonso bo soutenir Arandi Jamba le jeune star, un grand merci na baona tangite. En tout cas un grand merci infiniment, merci pour na bino nyonso, merci pour na soutien na bino. Merci de Jiman Pata, Maman Pasteur, un grand merci na Marlis Mwanza, un grand merci na Bino Nyonso en tout cas, un grand merci na Bino Nyonso. D'ici là, portez-vous bien, tokutana prochainement si Dieu le veut bien sûr, na émission na biso mususu to sola masola mindule topé na ma réalité kaka ya Kinshasa. Au revoir et à la prochaine. Comprenez, naza vraiment triste par rapport à auto kokuta terrain en tout cas réalité oyo to kuti non au revoir.